l'initiative de la femme. Babeza ya koinda, kineza ya koinda. Kaka nebo romona, minga kolo beza te. Donc, tout bien que torse la binomwa sport au pona représente Bor Yangoyo, Katase 13 TV. Bon s'abonner massivement. Clic, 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 clic. Donc, bon s'abonner au salon bien. T'as la télévision Yangoyo. Donc, invité ton Aroya. Moi, ma ya pu Yaromela. Atali moi télévision. Clim, moi mon pépé. Et ça la ra moi bien. Babiro Yangoyo, minga kolo beza te, biso to lo bara tro te, babi musalande. Journaliste la patrona yeyo. Katase 13 TV, bo s'abonner. Batu tout o balinga ra Julia Kanengo, bor Yangoyo. Biloro Yangoyo, bo romona. Balobi biso to za pona ko concrétiser, pona ko sande musala. Minga kolo beza te, l'initiative de la femme, il faut la respecter. Il faut bo soutenir ango parce que Eza marambwa basi. Merci déjà. Toko mona déjà badon. Yangoyo, iPad Yangoyo, Jube Lubangi. Depuis Suisse, merci beaucoup babi. Elle professeur, yende mtatindi iPad. Kada mboka triple B, babi. Deux fois artiste. Azawana, narata masolo. Aibi katase 13 TV, nenge rukende, nenge rupesa masolo. Donc par rapport à l'image, bo s'abonner, bo s'abonner, bo cliquer, bo partager. Batu balinga ra Julia Kanengo batu balinga ra musa na ngande na sela rabino minga lo bezate pardon donc bo s'abonner bo za la de city on est là kala ming te to banda musala ndeka ezala ba o balinga ra Julia ba o balinga ra Kanengo ba o balinga ra donc katase 13 TV na bino ya ngoyo chaîne na biso ya sika